Akendaki poto ya kokende kokema nde biloko te lokwa Mobutu na bino nde akendaki poto kokema nde biloko. Aza différent na poto Mobutu na bino. Sila ke poto ba responsable. La patrona na bino botuna ntango akendaki poto nango ayambaki ye. Na yamba la patrona na bino ntango akendaki poto. Moto ayamba azalaki aleka inaperçu, azalaka na 100 fanatique na aéroport, 100 fanatique banda aleka inaperçu. Donc bobanga Sila. Donc Sila akendaki poto, akendaki poto ba responsable. Na préfère ke mukala ya madame ya première dame honoraire ke mukala ya musicien ezwi te. Wana ba limite. En plus pe il faut botika Fatou Miracle aloba. Faut botika Fatou Miracle s'exprimer. Azalaki na makambo ya koloba ezalaki ya somo, bato yango base blessé. Bokangaki maloba pourquoi? Bokataki pourquoi? Oui, ayi na makambo ya koloba. Ayi na makambo ya koloba, bobandaki kobanga pourquoi? Faut botika Fatou aloba. Apres Sila akendaki poto te bamonana, botuna président Hans. Soki akendaki epa mama Olga Kabelo ntango amona Sila te. Sila aza leader, Sila aza ange de lumière, Sila représentaka commune, areprésentaka monde, aza représentant légal. C'est Sila bisa, faut banga fi wana. Asala tour du monde, ebele to asala tour du monde na nsima. Akendaki poto akokende kolialia na bandako ya bato te. Aza mpe na posa, aza fi oyo déjà baswaye na nyoko epa baninga. Akoma na maîtrise ya makambo ebele. Asala baninga ebele babolamu bazosalaka bamabe. Asala baninga babolamu ebele bazongiselaka mabe, yango akoma trop koéviter. Elle évite beaucoup de choses. Aza différent que vous. Bobanga Sila. Bobanga ye. Bobanga ye. Akendaki poto te koya batalana to baki otale non pour preuve. La patrona na bino, la patrona na bino, la patrona na bino. Akendaki poto nango ayambaki mutu te. Anniversaire na ngai yo préféré ekoma lisusu data liwa na nga, oboyinga kaka mokolo na botama. Elvis olongola esengo na vie na nga, ezomi naza nozu nalalaka te, santé na nga Elvis oboma yango. Ata anniversaire na ngai yo préféré ekoma lisusu data liwa na nga, oboyinga kaka mokolo na botama. Elvis obengana esengo na vie na nga, basomni nalalaka te, santé na nga Elvis oboma yango. Par rapport à Arena, hein? Par rapport à Arena. Voilà, bienvenue chez nous, Vérité News Télévision. Tout le plaisir est pour nous de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend à l'endroit, à un autre. On vous dit bienvenue chez nous. Nous sommes Vérité News Télévision, une chaîne à caractère socio-culturel, une chaîne qui est créé pour vous informer, vous tenir compagnie, vous divertir. Pourquoi pas aussi vous déstresser un peu. Peut-être que vous avez des problèmes en famille, dans votre boulot, en amoureux, par-ci, par-là. Bref, quand vous regardez, quand vous suivez Vérité News officielle, quand vous regardez moi, je suis face à vous, vous êtes tellement content et très très joyeux parce que je transférera joie, bonheur, pourquoi pas aussi la déstresser bino, la gaieté, la bonne humeur, parce que peut-être que stressé, peut-être dans mon salle simba te, bana bazwi te, mobolingo compliqué par-ci par-là. Bref, quand vous voyez des carrés bachia, des fois quand être ça la analyse, des fois on fait to lobara, des fois to faire moi comédien, moi to sekisaka, moi to pesa blo nyonso en fait, to pesa moi tout ça la tout ça la comique en fait. Voilà les mots que j'ai cherché, et comique, voilà, nous sommes un peu comique, on fait le tout, tout ça moi nyonso, c'est pas tout tout déstresser bien un peu parce que to botala biso, biso doit obligé faut to pesa bino toujours bateau ascenseur à kitoko. Bref, c'est pour cela que je suis là pour vous tenir compagnie pendant quelques minutes parce que ça vous m'avez beaucoup manqué dès que je suis face à la caméra. Bon retour na tunanga pe mingi na yoki. Bon benga benga pe trop mingi na yoki. Je suis là décarré, je suis toujours mais ba bossa la mosi ça te face à la caméra nde makambo. Face à la caméra nde décarré yebana, face à la caméra nde décarré zo abonné face à la caméra, face à la caméra. Comment garçon ça la analyse eh komaka. Bon kango eh ezu eh. Voilà, je vous dis un grand, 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 grand bonsoir. Voilà, mesdames, messieurs, laissez-moi vous dire que De Carré Bashia, l'homme de Boya et Makambo Ezali, garçon 1m70, n'a pare-choc kingo mwambe. Tala garçon kingo katana boy. Eh! Yo! Garçon kingo katana boy. Kingo katana boy, on a besoin de chaîne, mais kingo katana boy. Eza likambo ya mbinzo. Soki mama no alia mbinzo te na libumu, ya problème na nga te. Mpo libumu, mpo baboto kingo ekatana bofoza, mama alia mbinzo. Mbinzo na dongo dongo. Est ce que balielako mbinzo na dongo dongo? Dongo dongo na mbinzo. Dabi mokingo ekatana boye lokola de carré. Garçon, kingo ekatana boye. Nabi boye, garçon, kingo ekatana boye. Fo banga nga ko. Fo banga de carré. Nga kasi omoni ngo ngaka ndeka kingo ekatana nga boye naka 1 mètre 70 obangi. Donc voilà, je vous dis un grand merci. Merci beaucoup. Likez, partagez. Si c'est la toute première fois que vous tombez sur cette chaîne, moi, on m'appelle 2 Carré Bachia, l'homme de Boya et Makambo Ezali, garçon 1m70 par choc Kingo Mwambe. Eh! Ça la bien, garçon, moi, Kingo katana boy. Espoir à bango partir. Parce que quand on a un loco, t'as la kati na suki te, na kati na ndefu te, mais tala nde pare-choc evandi. Tala nde pare-choc evandi, zéro faute evandi boye. Mobala avandisa zéro faute boye. Garçon avandisa boye. Eh! Avandisa boye. Eh, nga. Donc je vous dis un grand merci. Voilà, Vérité News officielle a un message trop très fort to relancer na ba fanatique to pe na ba abonné tout ya Vérité News officielle. Bato balingaka de carré bashia, bato balingaka ba émission tosala, ba analyse tosalaka. Toza na besoin ya ba matériel. Cela veut dire que toza mposo, tokomi déjà na phase oyo ya kosalaka baémission na bainvité. Toyambi mpe bayoutubeur, toyambi bajournaliste, toyambi mpe bamusicien, bacomédien, bref, tout le monde oyo bakozala besoin koleka, parce que a tolekisaka motu nyonso, à l'exception de personne, tout le monde tolekisa bango awa. Donc po tolekisa bango, faut tozala bamata, faut tozala caméra, faut tozala micro, faut tozala machine, faut tozala carte mémoire, faut tozala biloko nyonso wana. On a rien. Tokosenga na bato ya bonne foi, balingaka de carré bachir, osepa na vérité, osepa na baanalyse tosalaka. Soki okoaider biso na caméra, okoaider biso na micro, de carré na mbongo agence te, nozela moto aya, tokopatiente, tokotie biso pa mutu, tokotie biso ata na agence, tokose débrouiller awa na Kinshasa, tofuta ata ekodefa toki 50 to 100, todefa mpo torécupérer, pas de problème. Ça so obikana na koli na yo ezali ya micro, caméra, machine, kende korécupérer telle place, tokokende tozwi, okomona mpe tokoya tobake wi songolo pakala. Moto apesa biso caméra, moto apesa biso micro, apesa biso tosala mosala en bonne et due forme. Donc je vous dis un grand merci mpona déjà soutien bokosoutenir nga. Donc soki bosoutenir nga bongo, Nzambe alola akopambola bino. Laissez-nous dire un grand bonjour à tout bakotala biso. Pensez directement à celui qu'on appelle Trezeguet Muchi, Trésor Muchi, Trésor Muchi na ngai, Trésor Trezeguet Muchi wa dollar, le roi des Mekato, Fondation Muchi, Trésor Muchi, le roi des Mekato, de prix quelque part à côté la biso. Merci mon vieux. Merci aussi à Edouche Kabouikou, la maman, trois fois star, maman Edouche Kabouikou, maman monte, maman là, le bani, pour attention, c'est bon ou pas? Glycémie. Il faut tout la attention, c'est pas donc glycémie. Parce que ça, on va se choquer. Ici, vraiment, on va se choquer aujourd'hui. Avant d'abord de commencer, parce que na ye penzande, le pas na ye, le pas décarré na ye. Donc, on va se choquer. Donc, restez connectés parce qu'il y aura des bombes retardées. Il y aura des bombes retardées. Donc, on doit se dire des choses aujourd'hui. Otoroba lelo et les toloba lobi. Bon retenir. Otoroba lelo et les toloba lobi. Parce qu'aujourd'hui, on doit se dire la vérité. Toloba la vérité, autant toloba. Donc, toucher ma bordure à retenir. Voilà, merci beaucoup, Barota Labiso. Nos sincères, joyeux anniversaire à tout le monde, Lelo, joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de deux carrés Bachia. Joyeux anniversaire à tout le monde, Barota Labiso. Nos sincères condoléances le plus attristant, la famille, tout, baza éprouvé, babou va être cher, Nabango, nous sommes de cœur avec vous, que l'Éternel vous assiste, que l'Éternel vous console pendant ce triste moment, parce que c'est pas facile kobungisa papa, kobungisa maman, kobungisa moto nyonso à la première degré. Nous sommes vraiment de cœur avec vous. Donc loin des yeux, près du cœur, ça dépend na mboka ozali, ça dépend na commune ozali. Soza na boza éprouvé, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Voilà, merci beaucoup Barota biso. Merci na ba Abaku Kotu ya Sila Bisalu Mams. Balobi Zikomo Award, Zikomo Award, Zikomo Award. To voter Sila Bisalu, to voter Sila Bisalu, to voter Sila Bisalu na Zikomo Award. Zikomo Award, compétition oza likambo ya likambo te ke yo nakoma, nakomaka chaque semaine, nakomaka chaque jour, nakotisaka bavideo te. Okomaka, oui, mais est ce que bapensaka na yo konomine yo? C'est ça la grande question. Okota, okota no film chaque jour, okota film chaque semaine, yo anti hémorroïde yana mabe mpe te, otravaillaka mpona mboka, mais est ce que bayebaka ke yo okomaka? Est ce que bafilme okomaka ezalaka éducatif? Est ce que bafilme okomaka ekomaka? Est ce que bafilme na yo, tout cela eza baquestion on se pose. Yaka baquestion yaka na kati ya making of. Non, na bandi te, naka na making of lelo ino na making of ewata Josman ya Malika, making of nde na ye na lelo. Bafilme okoma, oui, est ce que bapensaka ke bareconnaître yo ke oza mpenza moto ya écriture? Parce que po babi eloko nyonso il faut mériter trophée. Eloko nyonso oyo osala ya malamu, soki ozokanisa ozosala malamu, faut tomona trophée. Est ce que bafilme okotisaka chaque semaine bapesaka yango trophée? C'est ça la question. Soki tomona ke Sila nominé sikoyo baaward ye, bato bapense na bike Sila bisala moko alaki sasa abougeaka yango, bamwasi ya mokolo abougeaka yango ya 50 ans, mais azalaka lokwa fille ya 12 ans, abougeaka, banomine ye. Donc pas de distraction, peuple Congo. To les drapeaux, tout le monde baza bosa, tout le monde tozala sens, tozala motivé, tovote Sila Bisalu Bekam, tovote Sila na kati ya catégorie meilleure actrice, tovote film et c'est trop tard, tovote mpe Michou Mbembe, le diamant du président. La fille oyo akota na ambassade ya États-Unis, akota passeport na ye, apesa mbongo ne, babeteli cachet, akenda poto ngulu te. Nayaka na making of na bandi te. Akenda poto ngulu te, akenda poto bamema ye koli te, akenda ye moko, afuta mbongo na ye. Atake fi abouja, aya na ya TV makambo ya TV zozo te, aya TV lesheki te. Michou Mbembele, le diamant du président, aya TV zozo te, aya TV madiembela te, aya TV ya koke, aya na TV na voiture. Pour votre information, fille wana ape nominé na Zikoma Award. Yaka bien entourage na mpe bakonomine bango. Likambo nene boye yaka mpe bien entourage, tosanziki entourage na mpe bato bakovivre yo entourage okale mozala yo oza mo top level, mais bato bana pembeni bamakambo te. Non, wana fo entourage, ma chérie, ma chérie. Mbongo abi ebongaka entourage yango mpe baza na mbongo. Yo moko kombo, me bato bana sene oyo bazozo. Non, non, Sila tomona ke tomona Sila soki ba États-Unis, ba France, tomoni mpe Michou akei lobi lobi, mpe Linda lobi lobi, mpe Gatsby. Donc Gatsby nde aloba de anglais. So de l'autre côté, mama kende na États-Unis, mais bacollègue na ye de service ba bacollègue de service naati tricot par rapport à hiver. Biso bato wana moi, mais biso nasala émission na bula bana poto na par rapport à hiver, mpo na respect bato ya poto, nalati eloko ya malili mpo na kobakisa mpe gorge nani o nini obengwani écharpe, mpo na kanda na kobakisa mpe écharpe, nabakisa écharpe mpo na respect bana poto par rapport à hiver. Naye na oyo ya gorge mpo na respect na balokango, mpo na respect, mpo na respect bana poto. Bayebi eloko, bayebi utilité nango. Biso awa twana biso na moi, twana biso na été. Parce que par rapport à poto 4 saisons, nalati bango tricot na eloko ya par rapport à respect. Donc voilà, mesdames et messieurs, décarré likambo nini ekoleka décarré. Tala décarré, Sila ke poto bayambi ye te. Sila ke poto bayambi ye te, babi aza problématique. Tomoni Mobutu akei, bayambi ye. Bon, boyo ozwa réponse oyo eza baréponse ya bato tu bainsensé tout oyo basali bémission na nkombo asila Bisalu. Rêve na bango numéro 1 ya théâtre, numéro 1 ya théâtre na na bagarçon na bafille, numéro 1 c'est Sila Bisalu. Donc boya ozwa réponse na bino, boya bovanda, bobengela bobengela bango nyonso. La patronne azwaki ti vanda, ozwa parti na yo. Mobutu zwaki ti vanda, ozwa parti na yo. Na bajournaliste na bino balanda bino na nsima, baya bavanda, bovandi, botapotele nga, botyela na gene motu azwa parti na ye. Moi moto ya mutu azwa parti na ye apo toshite. Moni émission na osala lelo po akoya kaka lisu na nsima na nkombo asila. Tosala siko premier épisode mpo oyo ezaka making of. Moi oyo yaka making of, nasalaka making of, napesaka annonce, bande annonce plutôt. Oyo ezaka bande annonce, naye ko annonce bino déjà ke oyo akoya kaka. O nga nalobelaka la patrona, o nga nalobelaka Mobutu, o nga nalobelaka songolo pakala. Donc wana droit ko se réserver, bozwa vérité awa sikoyo. Ah, bozwa sikoyo vérité plus plus. Boyoka. Pour votre information, bapoto na bino bokendi oyo boke wana, ndeti exemple oyo ya Mobutu ake, c'est différent na mams. Sila ke poto ba responsable na che, je mets ma main à couper. Ya na comédien moko te otombola loboko. Nabi bien, nabi bien, je pèse bien mes mots. Ya na comédien moko te kotombola loboko alobaki ye areva ta voyager na mama Olive lokuta luvunu. Bango nyonso bacomédien na bacomplexa, bango tu bacomplexa mama Olive, bango tu baa na posa bazala pembeni na mama Olive. Mama Olive aboya bacomédien. Nabi bien, bango tu balingaka bavoyage na mama Olive. Pour preuve, depuis mama Olive yango otya yango suka, bango makotonga tonga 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 tonga, bandimaka te ke Sila ovanda wana avandi bien. O à titre de rappel, respect bango bapesa la patrona na bino, respect bango bapesa la patron. Mpo na respect no nabengela patrona wana tie no mpo na respect. Sikoso na ye mpo na manque ya respect na olongoli okoma la patron, nabengeli so na kombo na ye. Omoni oyo yaka mpo na respect ya kombo ya la patrona, nabengeka la patron mpo babobengaki la patrona na tie. Siko bongo siko so bokosani liboma na olongola siko respect nalati ya mokie wana napesi ye, nalongoli siko respect oyo nabosani na nga mpo na kobosana mpe mbala moko. Donc lokola nabosani te, na rappele bino ka titre de rappel, respect ya mokie oyo bacomédien bango kopesa la patrona na bino ya mpo na mama Oli, mpo na kinga kati. Entre nous soit dit, comédien nini yango arespecta la patrona na bino sans liste kinga kati? Bopiaka nkombo na ye. Comédien nini yango arespecta la patrona na bino sans liste kinga kati? Anani ate ale omoni, omoni eloko na tiango mpona bato ya poto, bato ya poto toyaka saison moko nakende mnoka nde par rapport à hiver. Nati eloko eyaka nosa liste kinga kati yaki batata mikolo, bamama mibima bado abengela patrona par rapport à complexe. Sans liste kinga kati, nani yango anga apesi respect wana? Mpo moto akuta yela biso ye moko ni babalanga na batanga na asu te. Pour preuve, aleka na chaîne na ye te. Sikoyo ye mokutu mpo na ndambo ya respect bacomédien bapesa, ezaka mpo na liste oyo nde ya kosala. Depuis bapesaki mpe su liste te, ntango apesaki respect mpo bacomplexe oyo bazwaka ba 50, ba 100, akabela bango wana. Oyo akabeli yo koto mosusu mpe ayebi oyo akabeli kaka po kombo ekende. Soki mama Olive yaka aleka na vie ala patrona na bino, anga ayebana te, anga nabi ye moko a conscience. Soki mama Olive te na vie na nga, nga ero mpe azozo nga ero batya nga te, nga ero ero. Elle a beaucoup d'estime pour cette dame, elle a beaucoup d'estime pour cette dame. Donc lokola elle a beaucoup d'estime sur cette bab sur cette sur la dame, donc bino bambolombolo bona droit ko respecter la dame en question. So bo manquer si la respect, bo manquer la, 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 ma, madame la première dame honoraire respect mpo apesala patron na bino makambo. Soki lelo bakoka ba 50 na vie, c'est grâce à mama Olive. Ayebaka 50 na vie nete olanda na vie na ye. Soko moko ba 50 to 100 nde bozwa mpe kombo ya lokumu botya ye la patrona, eyaki ya mpona la première dame honoraire mama Olive. Soki mama Olive aleka na vie na ye te, ere oyo ye nayebi te, moteki bakoni, moteki bababa, nayebi tanga aza nani ero, je sais pas ero nanga nga yebe na YouTube. Ya neti babiso oyo badekare so YouTube te, ero na nanga porter, ero nga porter, ero nga so mpe nani yaka ndenge mona la patrona na bino. Soki ero YouTube te, soki ero mama Olive te, ero nga teka peut-être na zigida, nasomba zigida peut-être. Yaka basupposition mpo topesaka merci YouTube na merci mama nimama alongola na lodeba. Oyebi histoire ya lodeba? Boyebi histoire ya lodeba? Boya histoire ya Mephibosheth, boyebi yango? Jonathan asala Mephibosheth bolamu mpo na papa na ye. Boyebi histoire David asalaka Mephibosheth bolamu mpo na papa na ye Jonathan, mpo Jonathan asalaka David bolamu na pale na bango na kudo. Oyebi histoire wana o Bible? Siko soki mpo na mama Olive te, la patrona na bino anga yebana te, akenda yaka bozwa parti o bozwa parti o boyeta toloke esilake poto bayambi ye te o oh. La patrona na bino akenda États-Unis, azali na intimité makasi te na Diana Makila, entre nous soit dit. Akende États-Unis, totyaka akende États-Unis à l'époque, ntango akende États-Unis, mwa Mulopo ayaka na Poto, ayambaka ye. Mwa Mulopo ayaka na États-Unis, ayamba la patrona na bino, ayambaka ye. So ayamba, koyelanga video boyesaka comédien yaka na États-Unis kuna oyo ayamba la patrona na kati ya ndako, nalambela ye fufu, alambela ye semoule. Akendaka repos, akendaka tourisme, akendaka nini en fait? Bopianga kozo akendelaka États-Unis, boyebisanga kombo ya comédien nini yango ayamba ye. Tatuka lombwaka na États-Unis, ayamba ye. Tatuka lombwa, tatu azala oyo baretasa na émission aka na États-Unis, ayamba ye. Baliyanza baka na États-Unis, ayamba ye. Ntango akendaka États-Unis, bajita baka na États-Unis, bayamba ye. Boyebisanga comédien ayamba ye na États-Unis. Bopianga koma comédien na moko, boyebisanga, boexpliquer, bopianga comédien oyo ayamba la patron na bino ntango akenda États-Unis, aa nani? Oboli komanka bato ya respect, exemple to makolo po bino kozala na facilité ya langage. Oyo biso tona bafacilité ya langage yango, oyo biso tozala bafacilité yango. Ndeka yo olobaka ya mama, biso toloba ya tata. Oh, toloba ngo na bien. Oyo afutela moto mater, oyo afutela moto classe na YouTube, aza na ye mama classe na YouTube. Oyo afutela moto classe na YouTube aza te. Lokwa aza te awa, on va se blesser. Akendaki États-Unis awa mpo na mama wana ti obino. Soki mama Olive atinaka, atina États-Unis, soki mama Olive atinaka États-Unis, nanga amema États-Unis, nani anga amema États-Unis? Tokema entre nous, ata bango mo bato akumisaka, ata bino bafanatike na ye, nani anga amema États-Unis la patrona na bino? Moto anga amema États-Unis aza te. Ate ate nani azwi wapi? Merci mama. Bola koma comédien oyo ayamba ye na Poto azala te. Akenda nati azonga, bato apesa Poto ne aspect eza kaka bato babandaki oyo babandaki kolobela l'époque la patron nango, babranche makasi, balekechu, bato banda olobela lebela ye, bamura nde balobela Poto na ye. Eleka inaperçu, abouge te na Poto, na Poto abouge te, abouge te. Tomona, tomona bobeta te wana bafanatique. Fanatique nini ayaka oyamba yala patron na bino kuna na bato asimisa bato na eloko nini? Excusez moi, na nini na aéroport? Comédien nini, fanatique nini ayaka oyambi? Tomona fanatique taleka inaperçu, bayebi ye. C'est qui encore? C'est qui le nom? On se connaît pas, bayebi te. Oleka inaperçu, bebe te. Bino so bobanga Sila te, fo bobanga baexploit Sila se na mboka oyo. So bobanga Sila te, fo bobanga baexploit Sila sali na mboka oyo. Ti oke na retraite na ye, fo bobanga ye. Fi akenda Poto, bafanatike baya kozwa banda aéroport ya Kentucky, baomeme, baokende, baokota Dallas, baokota Los Angeles, baokota Dallas, baokota bamboka États-Unis. Fo banga, bobanga Sila ti, bobanga Sila. Sila n'est pas Sila soki bandeko ne bayambaki ye te. Pour votre information, oh, fe botika Fatu Miracle aloba ti yaka boyo oza parti oyo. Fe botika Fatu Miracle aloba, ona kokata Fatu Miracle aloba. Pourquoi? Ba sans esprit, bobangaka. Un vrai leader, un vrai star apanikaka te. Pour votre information, boke kose renseigner. Si Mobutu na bino alongwaki sasa oke Poto, akoma on choquer bino. Boza parti bakala groupe na bango ya WhatsApp ya président Saisai Mavinga oyo topesi mbote avec beaucoup de respect, président ya Aimons-nous réellement vivant. Na groupe wana Aimons-nous réellement vivant, Mobutu na bino akomaki kuna ke azoya Poto, bandeko ne baya koyamba ye. Oyo eza différent na Sila Bisalu Mams. Sila Bisalu Mams akendaki Poto ya baresponsable 1 à la base, akendaki Poto ya baaffaire, akendaki Poto barencontre inutile te. Oui, akendaki Poto ya bamasutukela te, akendaki Poto oyo te kokendaka na bandako ya bato, kokendaka kokemandaka. Non, akendaki Poto wana te. Akendaki Poto baresponsable. Poto baresponsable eza ndenge ya ndenge nini? Ake Poto, amoni bato te, amicheka star ya bongo. Omoni to ebola bastar, il faut kotangaka balivre bastar. Il faut kotala ba chaîne ya ba star nde ba se comportaka. Un vrai star azalaka na ba charisme. Un vrai star ana ba alama ba biloko moko boye wana. Mobutu na bino akoma na groupe wana bazoya azoya poto bandeko ne bayamba ye. Yango bandeko ne bayambaki ye. O comprendre? Donc boyela biso te ke lokola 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 Fatou Miracle ayambaki Sila te bosa polémique non. Fatou Miracle bato na problème te. Il fait botika Fatou aloba. Fatou ayani makambo ya biloko oloba bokataki pourquoi? Oui, il faut qu'on se justifiera face à ba fans. Il faut qu'on se justifiera face à ba fans. Ba fans baza ba comprendre bosolaka te pourquoi. Oh yaya. Il faut qu'on se justifiera devant les fanatiques, c'est très important. Tant fa R Fatou Miracle aza koloba likambo. Toyebanaki maso ya mokili. Tokabwanaki mpo na nini? Eh, matongi elekaki biso mbeka. Masu tozalaki kotambola eh. Tozalaki misato na groupe. Toyebanaki maso ya mokili e. Tokabwanaki ni mpo na nini e. Jalousie elekaki biso mbeka e. Eloko ebomaki bokamarade kaka jalousie. Soki mama Olive abengi ye akotuna ye okendaki otikaki nga akotuna ye oboyi ngai ngai na memi wana poto ya na problème te. Pour votre information, ya na problème te. Soki lelo bobeti ke sila moto amemi na poto to soki mpe moto amemi na voyage ba liboso mpe ya nango problème te. Tout le monde a une histoire. Donc yebe ndemo pene mobutu na bino bamemi na poto epai yaya. C'est normal, c'est logique. 1 1. Soki ye amemi moninga na voyage ya liboso, ye mpe poto na liboso bamemi epai yaya. Match nul. Donc ayebaki ye mpe basali ye bolamu epa mutu. Donc mutu ayebalaka na nsima mosusu. Nde na koya ya mobutu na bino na poto pour votre information. Namoni biso bobi ke soki tokota na ba détail place esila avandaki na Paris tokota. Toya mpenza na ba détail. Comme ça totanga. Na biso noka somo. Panga mpe na biso mpe na information ti mobutu ti akomi na Belgique place aovanda totanga na siko makambo. Eh, boya boya mpenza boya boya bobanga te boya boya mpenza oyo message boya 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 mpenza oyo akomeka tokotanga na ndenge nde azobondela place avanda eza nde avanda na bena Paris oyo ya problème te boya nde nayeka na modèle ya hiver boye eh. Nde naye na modèle ya hiver boye boya voilà. Bonjour Décarré, bonsoir. Pour le moment, merci. Fille à Nollywood. Bobanga nga. Nayebi bobanga nga. Bobanga nga. Bobanga nga. Mwe ngani na vandi na manoa mambasila bobanga nga. Nayebi bobanga ngai, bobanga nga pene bobanga ba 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 teto ba mama na bino. Bobanga. Tozonga. Sila bayambi ye te mpo na aza sale comportement non, aza na comportement ba star. Pour votre information, omoni basila baza bato oyo bazalaka blessé na baninga, baninga bablessa bango. Donc moto aswaswa ye na nyoka akoma trop vigilant. Pour votre information aussi, si Sila olongwa Kisasa oke poto atikala koinforme bato ya aimons-nous réellement vivant te ke oke poto, mais contrairement ya bino ntango oke poto informa mpo bake oyembi mpo bafanatique baa te. Oh yaya, tobaka ba vérité, toloba ngo kaka siaka making of. Boya ye, boya boya ye. La maman, lui j'ai compris que trois fois star. Ah, autant la de prix quelque part. Je pense directement aussi à M. Trésor Mouchi. Trezeguet Mouchi, wa dollar. Trezeguet Mouchi, wa dollar. Trésor Mouchi. Trésor Mouchi nangai. Trésor Mouchi. Trésor Mouchi nangai. Trésor Mouchi. Trésor Mouchi nanga. Eh, Trésor Mouchi. Trésor Muchi na nga. Ah, Muchi wa dollar. Trésor et Muchi. Ozo comprendre? Soki sila mpe angasa mamuka ndenge nyonso ndenge basala te face mamu différent différente plutôt parce que c'est une fille. Sila aboyaki ne koinforme abeki aloba neti akoloba te aoya poto. En plus, pour votre information, sila na calcul na ye acalcule akutana ata na comédien moko te. Si sila akutana na Hans Luzolo, président Hans, président s'il te plaît, mpo na mama Olga Kabelo bakutanaki mpa Olga Kabelo ni tete sa mpo Olga Kabelo moto ya Hans bolanda mutu na ye. Donc soki mpe Hans ayaki na salon ya Olga Kabelo te na Belgique, angamona sila te. C'est pas son yango délire. Akende poto biliele na bandako ya bato te. Déjà la base, akende poto biliele te, bisengasenga te, aza na bafanatique. Pour votre information, jusqu'à preuve du contraire, biloko ya sila no etika esila koya te. Ti lelo eyalaka na mai, Yalaka kaka na mai no esila oya te, eyaka kaka ndambu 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 ndambu. Bakoli ya bato eza ebele kuna, esila oya te. Donc pati bosilama. Si sila akende ya poto, akende ya poto te ke po Fatou Miracle alambela ye. Non, ayebi ke Fatou Miracle c'est pour preuve. Fatou Miracle aposta sila na TikTok na ye. Bacomédien baa combien aposta bango te? Aposta mamso na camarade na ye na misata ba misatu yaka bato bale bakangamaka. Boko bokotisa fille wana ya Paris na boko te. Sonia toyebi na biso ye te. Sonia toyebi ye te, toyebi ye te. Sonia, désolé ma chérie, nayebi nanga yo te, désolé. Yo pana yo yo mpenza, désolé ma chérie, je te connais pas, je te connais non koning bébé non koning is the koning no is the noi koning moi is the koning noi is the koning noi is the koning non koning. Nayebi yo tamonaka fille moko boye opanikaka moninga no mwasi, ofimafimaki epa pamba, osinapaka, opostaka ye waka na poto. Bafilme neti bafilme bachan bafilme waka na poto nde on dirait bacomplexe bachan midela nde namona. Nayebi yo te na maboki, nayebi na ngai yo te, désolé ma chérie. Donc entre parenthèses, si baprésident Bobo, baprésident Zigura, baans Luzolo, bameta mpinga bai na poso amona sila yaki mpe poto asuka te, poto na fin du monde akendaki mpo ozonga lisusu au moment opportun okutana na bango. Baza famille, ata so bakutani te, bembe baobengana, baosolola, c'est la famille. Aza kaka obligé kaka te so ake poto fo bayamba ye no bayembe. Pourquoi? Oh ma chérie, désolé, désolé. Sila ke poto baresponsable, omoni bapoto baresponsable yaka différent. Bapoto bamikala, omoni moto bamemi ngulu na moto ake ngulu politique. Na préféré mbulu ya ngulu ya politique mpaka ake poto ya badiplomate. En fait, likambo nene boye boya ye mambo eza ake poto moko ya baresponsable. Cela veut dire quoi? Kovoyager déjà na recommandation ya la première dame honoraire, c'est une bénédiction, ma chérie. Je te nakoso te, c'est une bénédiction, eza bénédiction. Mwasi ya mokonzi, mama azalaka mokonzi ya mboka, apporte à cœur. Si la patronne aregretaka bongo, ayebi ke ala babolamu ebele na vie netakoka kokosa na liboma ye kaka. Ana premier épisode oyo ezaka bande annonce no nalobi te. Bobanga nga, bobanga nga kaka botya mama mokamata eza te, mama mokamata eza te. Toloba na biloko mpe oyo olobaka ata bamongo oyo tokoloba lelo, ata baswahili plutôt, oyo tokoloba lelo eleka oyo toloba elobi. Toloba na mpenza mai eyoka, mabele eyoka, bazambe katana. Toloba, toloba mpo moto atikaka nde monoko na ndako aza te. Toza biso awa na YouTube, mwana awa mpenza oyo tokobaluka awa awa na YouTube. Oh ma chérie, la pongi. Abana biso biso tokotisa bambongo na bakombo na bino, tokokotisa na bambongo awa. On va se dire de la vérité. Ah! Likambo nene boye. Sila ake poto bayambi ye te, batie suka te. Alingaka nde discrétion. Discrétion nde kombo na ye. Aboy abi nga na boy aboya nde baninga baporteleka ba problème. Bato alakisa bango alakisa alakisa bango ki babondeko. Bato azalaka vrai na bango bazongisela bazongisela ba sincère ya mabe. Donc lokwa ye moko sila nde mabe, ye moko songi songi, ye moko atonga baninga, ye moko ya mokolo ok c'est bon na vai na coin na va na coin na c'est plus mieux. Oh. C'est plus mieux. Lokola lokola mobutu na bino aza malamu. Ye nde aza malamu ok c'est bon. Avanda na ba fat miracle, avanda na ba duche. Duche namona pe duche kuna te. Neti ba président duche. Moto ya mamsa oya te. Na biloko wana duche oya te. Duche kapanga motema soleil ngonga. Soleil ngonga nzoko alembaka lino na ye te. At, eh, duche kapanga oya te. Na biloko modèle wana. Oh, Igor 2 minutes pa oya te. Oya te. Bakoya te. Sans polémique. Sans polémique. Sila akende ne poto ko se faire voir te. Akende poto te po akende kotambola tambola tambola bandako na bango non. Leader akala charisme. La patronne avanda na mama Olive na copie mama Olive te. Mais Sila avanda mama Olive a copier mama Olive. Soki ovandi na mutu ala comportement malamu faut ko copier ye. La patronne na bino nde atambola na sa moi oyo ano 15 jours akomankaka mama Olive respect. Là je mets ma main à couper. Akomekaka ta mokolo moko te parce qu'elle a beaucoup d'estime pour cette dame. Soki ye aza na beaucoup d'estime sur, sur la dame, ebongo bino bambolombolo na ye bozo manke moto oyo apesaka bato makambo respect, e bo manke da Sila, bobenga Sila poto ya ngulu, eleki bo manke déjà la première dame respect. Boyaka na ba argument solide. Nde biso toya na ba ziko mwa toya ba film, toya ba film lokola ba film lokola ba muyombe gauche, ba film ebele ebele lokola ba bokima ba ba casting eleki bato ebele, tableau pe trouble na trouble te, biso toyaka bongo te. Biso toya toya ba film vraiment très réfléchi, neti neti inattention. Neti Melina kuna aza konyoma makambo ya kobota bana baza kokufa kufa, Omar azo s'occuper na ye te, kuna pe Ali pe irresponsable. Toya ba film vraiment éducative en fait. Nous sommes différentes, ma chérie. Toi nde toi nde moko te kana biso na kano eza ndemo toza na kao ya balongi toza na kan ya numéro 1 ya théâtre numéro 1 numéro 1 ya théâtre c'est Sila Bisalu on se voile pas la face Sila e boyo Bisalu e boyo nakobanga eloko te Sila Bisalu azali toki ye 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 Ah, likambo nene boye boya ye nalati eloko par rapport à hiver hiver wana poto wana nabwaki eloko malina yango natya su manto oyo nakokana nakombakisa manto e nakobakisa manto mpo na respect ya Paris mpo na respect ya arena nakobakisa Paris mpo na korespecte arena nazo respecte arena mpo na respect arena nakobakisa eloko mwa malili likolo napesi arena valeur mpo na respect arena nakolata susu babenga yango nini babenga nini bone bone na mutu natya bone natya bone na nde elongi boule boye garçon elongi boule boye matama boye ngai oh c'est comme ça oh. Likambo nene boye boya ye botika biso bapolémique eza moto makolo sila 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 non aza star aza leader leadership babotamaka nango baforsaki leader te ezalaka nango kaka bongo moto ayebanaka nsima motu c'est logique yango wana faux débat sila eh, Hans Luzolo kutu président Hans amona sila so ayaki pa Olga Kabelo, soki ayaki pa Olga Kabelo te, anga amona sila te, parce que sila akendaki poto matalana te, akendaki poto akoke kotala na bandako ya bato te, akendaki poto akokemande te. Elle était pas allée pour se faire voir, non. Pour preuve, la patronne na bino akenda poto, nani ayamba ye na États-Unis? Moto ayamba ye aza te. Bona so badébat, bona so débat ke ke poto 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 fanatique ya yango te. Eza so tomona bango na Tour Eiffel abouger, akota Château Rouge abouger, akota Château Rouge abouger, akota Tour Eiffel, akota Gare de Midi, akota kota, tomonaki abouger, akota te. Oyo oh, yaya, badossier ezali ti, badossier eza oyo akotiaka fiau toye. Donc donc wana intérêt ya kobatela baréputation. Bato bolobelaka wana, bala patron na bamobutu na bino bosala wana, parce que bobateli bango. Tomoni nalekisi boye, oyo nalekisi baloba te wana wana na débordé, wana na débordé te, na débordé te jusque là, parce que na débordé peut-être nalobaka 10 minutes, na débordé na kati caméra. Donc wana intérêt respecter sila. En passant, bovote na Ziko Mawar yaka. En passant, po tozonga na dossier yaka. En passant, eya kaka en passant, nanga na en passant, nanga na en passant, nayaka na en passant. Donc silako ayi na posa te, bato bayamba efa botika Fatu. Fatu Miracle aza na makambo ya koloba. Boss lady, fi moko aka complexe te, aka na poto jamais complexe. Tongo bafie bacomplexe te lokola bafatu Miracle. Aka na poto aka makambo tu. Madame Boss Lady aka mapangu na Kisasa, toyebi se Fatu Miracle. Eh. Ye ya ere oyo fi complexe moninga no fi na ndenge nini? Ere oyo fi mpenza ya lidodo, ya lidodo mpenza. Oh, ma chérie, il faut zala fo na bacharisme ya bafille oyo. Yaya fi mpenza bwaka makambo to abwaka na soki mpe Vietnam ere oyo ya 50 pouce. Ah, yango wana kaka soki Vietnam, soki Vietnam, soki Vietinini, abwaka yango mpenza, asali eloko fana lo. Sila akendaki poto akokende kokema nde biloko te lokwa mobutu na bino. Akendaki poto kokema nde biloko, aza différent na poto mobutu na bino. Sila ke poto baresponsable, la patronne na bino botuna ntango akendaki poto, nango ayambaki ye na ayamba la patronne na bino. Ntango akendaki poto, moto ayamba azalaki, aleka inaperçu, azalaka na 100 fanatique na aéroport, 100 fanatique banda, aleka inaperçu. Donc bobanga Sila. Donc Sila akendaki poto, akendaki poto baresponsable. Na préfère ke mokala ya madame ya première dame honoraire ke mokala ya musicien ezwi te wana balimite. En plus mpe il faut botika Fatu Miracle aloba, fa botika Fatu Miracle as'exprime. Azalaki na makambo ya koloba, ezalaki ya somo. Bato yango base blessé, bokangaki maloba pourquoi, bokataki pourquoi? Oui, ayi na makambo ya koloba, ayi na makambo ya koloba, bobandaki kobanga pourquoi? Fa botika Fatu aloba. Ape esila akendaki poto te, bamonana. Botuna président Hans soki akendaki epa mama Olga Kabelo ntango amona Sila te. Sila aza leader, Sila aza ange de lumière, Sila représentaka commune, areprésentaka monde, aza représentant légal, c'est Sila bisa. Fo banga fi wana asala tour du monde ebele, to asala tour du monde na nsima. Akendaki poto akokende kolialia na bandako ya bato te. Aza mpe na posa, aza fi oyo déjà baswaye na nyoko epa baninga, akóma na maîtrise ya makambo ebele. Asala baninga ebele babolamu, bazosalaka bamabe. Asala baninga babolamu ebele, bazongiselaka mabe. Yango akóma trop koéviter, elle évite beaucoup de choses. Aza différent que vous. Bobanga Sila, bobanga ye, bobanga ye. Akendaki poto te koya batalana to bake otale, non. Pour preuve, la patrona na bino, la patrona na bino, la patrona na bino akendaki poto, nango ayambaki mutu te. Sila akendaki poto akokende kokema nde biloko te lokwa mobutu na bino. Akendaki poto kokema nde biloko, aza différent na poto mobutu na bino. Sila ke poto baresponsable, La patrona na bino botuna ntango akenda ya poto nango ayambaki ye na ayamba la patrona na bino ntango akenda ya poto moto ayamba azalaki aleka inaperçu, azalaka na 100 fanatique na aéroport, 100 fanatique banda aleka inaperçu. Donc bobanga Sila. Donc Sila akenda poto, akenda poto baresponsable. Na préfère ke mukala ya madame ya première dame honoraire ke mukala ya musicien ezwi te wana balimite. En plus mpe il faut botika Fatu Miracle aloba, fa botika Fatu Miracle as'exprime. Azalaki na makambo ya koloba, ezalaki ya somo. Bato yango base blessé, bokangaki maloba pourquoi? Bokataki pourquoi? Oui, aye na makambo ya koloba, aye na makambo ya koloba, bobandaki kobanga pourquoi? Fa botika Fatu aloba. Apres Sila akende poto te, bamonana. Botuna président Hans soki akendaki epa mama Olga Kabelo ntango amona Sila te. Sila aza leader, Sila aza ange de lumière, Sila areprésentaka commune, areprésentaka monde, aza représentant légal, c'est Sila bisa. Fo banga fi wana asala tour du monde ebele, to asala tour du monde na nsima. Akendaki poto akokende kolialia na bandako ya bato te. Aza mpe na posa, aza fi oyo déjà baswaye na nyoko epa baninga, akóma na maîtrise ya makambo ebele. Asala baninga ebele babolamu, bazosalaka bamabe. Asala baninga babolamu ebele, bazongiselaka mabe. Yango akóma trop koéviter, elle évite beaucoup de choses. Aza différent que vous. Bobanga Sila, bobanga ye, bobanga ye. Akendaki poto te koya batalana to baki otale. Non, pour preuve, la patrona na bino, la patrona na bino, la patrona na bino akendaki poto nango ayambaki mutu te. Fi ero fi mpenza bwaka vetina, abwaka mpenza likolo, bapasole mundelo, asali suki na salon malonga neti yango ba Irene Coiffure lokwa ba queen. Bavandisi mpenza kabelo mpe bavandisi makeup mpe badebora mukanya. Oh ma chérie, oza complexe moningani mwasi te. En plus oka mpe su na poto sako bafatu miracles ya mo ya kitoko, aka mokuse boule, akwa lilala, akwa pomme. Omona botala fatu ndeni namoki lokwa pomme, lokwa lilala, lokola On va se choquer, ma chérie. Ah, penzo oleka te, désolé. Ah, la YouTube. Ah, te, ah, YouTube. Ah, YouTube. Bah. Ah, penza YouTube. Eh, oyo YouTube. Nakati rouge. Libanda chocolat. Pene pene zamba. Okizile libulu. Okizile. Ah, pa libulu. Nakati rouge. Libanda chocolat. Pene pene zamba. Okiti lisusu libulu. Okiti lisusu libulu. Okiti lisusu. Libulu awa. Ala libulu ya SB. Moto akoleka te awa pa SB. Donc bobanga Sila, bobangani na ye na ye na ndenge ya hiver, hiver na poto malili na ye na gorge, balona na gorge yango soki mpe benga ni écharpe na ye na ndenge ya écharpe. Fo banganga moi ya libanda, me ngai alati tricot na eloko. Fo banganga ti nde bobanganga te ti sikoyo. Bobanga erni erni, bobanganga, bopenga r na commentaire, bopenga r boko bobanga erni oyo ezaka banda nyonso. Bokeba na Sila. Sila moninga no te. Silaki na poto ya somo, asala tour du monde oyo nyonso, asala poto tour du monde na nsima. Sila asleki ya Sila. Donc borespecte moto asala tour du monde, ok? Bobanga fi ala problème ya perruque te, ana problème ya talon te, ana problème ya makolo te, ana problème ya poso te, makoposo kubuka te. Bobanga Sila. Ozomona ye moko ya Sila so osala émission, osala te, tosasiki yango fiaka boye ndeni. Talon ezaka awa, poso kitoko, makolo poussière te. Abanga Sila ko, ma chérie.